Bonjour et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne comme l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours. Abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana moni bakotangela biso oyo bino bosalaka bayoki bino nde bakotya kimia maloba nyonso bapapa bazaki koloba meme elobama na 21 ezali mpa na bino biso soki boka banani ya bino ngai apres oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oko wana tokokisa te ebandi deja bayoka nkamba alobi nini po ebima banani banzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne à venir. Papa bazaki koloba na biso ete tosimba mosala eske pamba ezalaka ezalaka te yango bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki meme elobama na 21 ezali mpa na bino biso soki naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete mokili mobimba fo balanda yango bayoka biloko wana tokokisa te ndi deja monde fo balanda bayoka kamba imsam banzisa. Cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne, l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible, tout reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala ezalaka te yango nde bakotangela biso bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki soki tokolukango tokolukelanga na maboka ya bino ngai naza pre oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque l'émission Plateau des Pèlerins, l'opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Mosala. Est-ce que mosala ya pamba ezalaka ezalaka biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo
Maloba nyonso bapapa bazalaki koloba même non nga naza nkamba oyo komona na nkamba bimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te ebandi deja monde fo balanda bayoka. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité, l'émission Plateau des pèlerins, l'opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actu, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozali bana mapamboli tosimba musala eske musala soki olobi likambo mokili mobimba bayokia bino nde bokotia na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka ngo tokolukelanga na maboko oyo ezali ke bapapa Mukeleka ezaya vimbamba tusadira salukia nzambi mukeleka tusadira salukia leka ezaya vimba na kombo ya tata wangu kiangani nzambe toye kozongisa kola bawei obeti moko na moko mbata tomoni ezali na bolamu oyo tozali kosalela yo te kasi ezali kaka nde omonisi biso mokolo ya lelo tokoloba nini papa mbate togumbi bilongi na biso na se po ete maye oyo limbisa biso pamba te tozali kaka ndenge elingi yo te kasi ndenge elingi biso papa Simoki Mbangu Kiangani eko oyo tokoti na kati ya ndako ule pona koyoka malako na biso tomikoki te nde tobeleli présence assistance na yo biso bana na yo yaka ozala na ye maye e fortifier bomoi na biso po ete totambola na limemia action papa benga bango na molimo ete bakoma na toyoka maye oyo kopesa biso lobiko ya suka pe na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Exode 20 17e Kotanga ezali boye mikanda tokosalela ezali boye mibeko zomi
précepte. Après, tukoya kusukisila na tokosukusila na 73 ndenge tomoni tamona pe tata Mulimo Santu. Mono yave nzambi yakuvaa kisimu nchi ngipiti munzu wa kinanga kukala ni nzambi za nkaka yemonoko kukivangila ni kitekiko kakifwani kia lekwa kena muzulu volekwa kena vavantoto volekwa kena mulangu mutsia ntotoko kufuka mani biovo sadila bioko kadimono yave nzambi inzambi akimpala yivutulanga mambi mama senlando mubana na tembando ya ntatu yeyaya mubau bakumbelanga kansi ilemvukilanga na teyifunde lya zimbandu mubau bakunzolanga yekebanga ntsiku dusu zame kusalia ni kumbo yave zambia kumukatuko kadi yave kana nungisa muntu osalilanga nkumbo ni mukatuko banzela lumbu kya lumingo mpaso wakeba kyo kya nlongo unasala lumbu sambanu esala salu bya kubyabyo kansi mulumbu kya nsambo lya ilumingu lo yave nzambiaku buna kusala ni saluko kamwana kuwa bakala vo mwana kuwa nkentoko kaselu kyaku kya bakala vo kya nkentoko vo bulbyaku ko kanzenza mpekuna yaku munangude mielo myako kadi mulumbu sambanu yavo avanga zulu yentoto yembu yebyabyo byena mubyao kansi wavunda mulumbu kya nsambo lya idyao yavo asaku muna lumbu kya lumingu abyeka kyo nlongo vumi na saku engu lyako pasi wazinga lumbu ya bingi vumi na saku engu lyako pasi wazinga lumbu ya bingi mutsi na kuvani ya venzambiako kuvonda niko kuyanga niko kulabula niko kutani kimbangi kya luvunu mumfinangani yakuko kuzina ni moyo munzo amfinangani yakuko kuzina ni moyo munkazi amfinangani yakuko kaselu kyandi kya bakala voselu kyandi kya nkentoko kangombya ni vompunda ndiko ikwaleko kutu kya mfinangani yakuko tokeyi na 12 préceptes et comment iboye ziti salu yalu lwansi kadika vena lu yalu ko lwalembituka kwa nzambi kala yezola kwa babonsono kani kutu ntantu aku kunwe fumu vodiambako kunwe malavu mankolo ako kukiniko vokwenda tala makinuko kuleki mwasiko yekuyobela mwasiko kulendi zonza yovonwanako kusadila nkisiko fweti futanga mpaku aluyalu lwansi kulundila nkwaku nganzi za bilumbuko za batambudila mbi zaku kwa zimpangi zaku kulendi diangulu yavata vo yamfindako ngatu nkewa nkima evo makako tokeyi na psaume 73
Psaume 73. Kedika nzambi wambote wena kwa Israeli ikwabau benantima miavedila fiuma fiasala ngamalumami masukumuka tambi byame byakala lukufi yeselumuka kadi yayandukila bena buzengi meso buyamona ntomoso ya bambi kadi bakondolo mpasi na teye bana fwa yenitu zau zina zangolo kababuilonga kwa kubu bonso bankakako ikabakwa muswanga bonso bantu bankakako idiau luyanu intoto za malaka mao yimankesi yimamvwatu tobondela munakumbwa se mwana ye mwanda velela lokola kimeni fwana tukubokele nzambi to wiza wa mvwata pasto avuvela mana makuba mene mulumbu kiki lumbu kiantsuka 3e jour tulombela kwa nzambi to wasadila munito ame twabaka dina tukwenda diao jeunesse yao yoyo tukutakene mulumbu lulwanlongo nge kale betu kintwadi mungiantukulu yemuna nsukosulu sambu vanantandwa nsambu bika twatambula twamona zo muse mwana yemwanda vela amen na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu lelo ezali mukolo ya suka ezali mukolo ya suka tokozwa likambo oyo tokokende nango bisika tofandi likambo ya tata nzambe emizalela totangi 10 commandements de Dieu totangi 12 préceptes ya lingomba tolobi nini yo jeune esika ozali esika ozali ezaleli na yo ekozalaka ndenge nini okozalaka ndenge nini nyonso bazokoteya biso ifoto interrorize yango mibeko yango ezokutambulisa biso nyonso tozokosala nzambe azokotala biso tokima mabe tosala kaka volonté ya tata nzambe jeune garçon jeune fille kabwana na Satan kabwana na Satan poto yekozwa nzela ya sika oyo ekotambolisa biso tout au long ya vina biso 12 préceptes ezali mibeko ya lingomba nyonso ezokende kaka nzela moko nyonso ezokende kaka nzela moko tokima
makambo oyo ya mabe oyo epesaka batu soni. Tokima banzela oyo ya mabe po toyoka soni te. Na yango tangu ozokokanisa likambo oyo eza na ntina te, il faut okima yango. Salela Nzambe, zala pembeni ya Nzambe, okoyeba nini Nzambe abongisi pona biso. Tokanga makaka na mibeko, tokanga makaka na misala. Papa yandivo kimfini tozala pembeni ya Tata Nzambe. Tata Nzambe ye kaka akosalisa biso. Totangaki na Asafi awa batu ya tangu wana batu ya mabe baleki batu ya mabe baleki na se ya ntango. Yo jeune, position na yo eza ndenge nini? Ko continuer ko consoler mabe ou bien tolongwa na mabe? To continue na mabe ou bien tolongwa na banzela wana? Tokota na retraite. Makambo nyonso elobamaka yango tosalili répétition na 54e année spirituelle. Na mukana kuna nde tomoni ke Nzambe azali malamu. Babandi oyo balingaka likambo ya Nzambe te, ils sont en bon terme. Bazoko mimona ke biso tozali. Biso il faut tozala na comportement mususu. Tozala na comportement mususu pona nyonso tozala nango posa na ndenge tozoko vivre. Tozala malamu. Oyo bayebi nzela ya Nzambe te basambelaka te. Yango wana tozala ba patient. Tozala ba patient na makambo nyonso tolingi tosala. Oyo wana koki kosepelisa Tata Nzambe. Batu wana bakobeta katolo. Makambo nyonso ezoko obéir na bango. Makambo nyonso
bazomona ke baza ya kobonga. Mais par contre, tango ya suka bakomona na lisusu te. Yango tozokoloba tosala penza makasi, tosala makasi, to divorcer na masumu, tolapa ndaye, yo jeune garçon, yo jeune fille, na biso bakolo. Jeune garçon, jeune fille, na biso bakolo. Nzela oyo toyelaki, ndenge toteyami makasi na Tata Molimo Santu. Banzela nyonso wana toyelaki, tokozongela susu na banzela wana te. Parce que tozwi matei moko ya mutuya banda toyaki. Matei ya moko ya mutuya oyo bakendiki ndamo yendi, kiyendi. Tika kaka na biso susu oyo toyoki. Nzela oyo toyoki tozongela susu na te. Nous devons rompre avec le diable. Diable akobongisa mutu te, akobongisa mutu te. Mais yo na ngai tozali pembeni na Tata Nzambe. Mais nous sommes très fiers. Nous sommes très fiers. Po biso tozoko tambulisa Tata Simon Kimbangu aza kotambulisa Lingomba pona intérêt ya yo na ngai. Tozala bana mayele, tozala bana batosi. Nyonso lingi kosala sengaka na nanu libondeli. Tango bondeli okotala nini ekolanda na suka. Banzela oyo toyelaki ya ndenge wana toyebi yango biso ba jeune. Tozongela susu na banzela wana te. Soki boyi kaka tokolonga te. Tokolonga te. Pas ezali na se ya ntango. Me yo na ngai toyebi likambo. Kangama na mibeko. Tokangama na mibeko. Tozala pe reste na bambuta. Bakolakisaka mbuta musapite. Okolakisa mbuta musapite. Soyons sérieux na bisika nyonso tozoko fanda. Papa azana posa ya corps d'élite oyo bakoki kosunga Lingomba na mayemanso bazoko senga biso. Tozala sima ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Ye kaka. Soki tobosani malako na ye, ebe tomibebisi. Oyo basalela Nzambe na kiyanke bazwaka réponse te. Kiyanke na Lingomba oyo te. Tozoluka crème ya sika ya kotambola na papa Simon Kimbangu. Ndenge ayebisi biso kibati tango ayebisi biso likambo biso soki tozwi yango to trouver ba solution
oyo ekoki kosalisa likambo wana toza nango posa. Batata bamama mokili ezokokende, me yo mwana Papa Simon Kimbangu yeba kososola likambo oyo ozokosala. Na mayemas tolobi tika ezala bongo. Tika ezala bongo, toyeba kozala ndenge esengeli yo mondimi ya Papa Simon Kimbangu. Tufokole mkumbwa se mwana mwanda vela. Amen. Tusamba. Sedie tuna kuzulu bikankumbu kwa ezi tuswa kimfumu kia ukiza. Luzo loko la fama vantoto bonso kuzulu. Dia kwetu kwa lumbu kwa mtuvana kwa lumbweki. Utuyamdi lankani miete beti pote yamla utufuidi mfuka. Kututua sandi mpuku munuko kansu tutane fama ukumanku ambi. Kadi kwange kwena kimfumu ngole nzitusu. Mkumbwa se mwana ya mwanda velela. Amen. Bana boika piko na mabonde bolonge tumbo yo. Bana boika 2, 3. Bana boika piko na mabondeli kobolonge tumbo yo. Nalingi koningisa mokili oyo pona mabe maleki. Bana boika piko na mabondeli pobonge tumbo yo. Nalingi koningisa mokili oyo pona mabe maleki. Imelo alate uya na bino na kolongola bokozala lolenge mayele pelo lendo ya mokili la sepamba mayele ekozala pamba ekimelo ate nguya na bino na kolongola boke yoko maye mokili ekozala sepamba elo lendo ya mokili ekozala sepamba. Bana bolongwa na misala ya mabe pwete nazali koya na mokolo mwasuka. Bana bolongwa na misala ya likoya kopesa mbano na bayeba petwami na mokolo mwasuka. Ekimelo ekozala te kuya na bino na kolongola bokozala lolenge yoko mayele pelo
ekozala sipamba mayele pe nokili ekozala sipamba. Tosengi papa secrétaire aya continuer programme. Na kombo tata mwana pe molimo mosanto lelo ezali bongo 3e journée pe ya ba festivité ya koreki et retraite spirituelle. Touti biso banso kolanda matei papa pasteur atei biso bongo révérend Jacques Mbadu ye azali évangéliste général ya koreki atangeli ya Yambo, les 10 commandements na Exode 21 jusqu'à 17. Atangi 12 préceptes ya Lingomba pe aeko sukisa na mukanda ya Psaume 73 1 à 6. Psaume 73 1 à 6. Tolandi biso banso matei mutu atikaki matoi na ndako te oyo toyoki salela po ete mokolo ya suka tozwela yango litomba. Ndenge tolobi lelo ezali mokolo ya suka. Programme na ya tata mokonzi ya bule. Sima ya honneur ya tata mokonzi na opération 3000 francs ya sima ya 3 ya misala opération 1 dollar ya mintino o elingai kosalama la fois passée mais suite ya temps esalamaki te nde eye lelo bana ya koreki biso banso tobongisa 1 dollar ntango bakobenga totia loboko biso banso na sani mpona kopesa 1 dollar ya mintino misala ya mintino eza nanu esili te. Sima na yango suite ya défilé soki ezali na baye batikalaki na bakado nano elekaki te to baoyo bakoti sima ya défilé ne bobongama mpona koleka na bakado yango. Tosalela ntango tozopesa mbela na biso bana nyonso ya koreki oyo nanu tomati na mbanza te tosalela ntango po ete ngonga eza deja kopusana ntango tokobima libanda temps mort ezala te. Oyo nyonso totikali na bimbelekela toba oyo bazelaka mbongo batinda na telefone kende deja kozwa mosolo na yo topesa retard te retard kuna ezopesa pe kokoso na comptabilité po basala classe ntango tokobima libanda tozala bapapa responsable ya baentité oyo nyonso ayebeta atikalaki na mbongo bongisa yango deja ezala pre tovandisa papa nsonga nzila ta mulai te abanda kozela biso babelelaka biso na mikro tokolika ete biso nyonso toyoki mpe tokozwa badisposition utile po ete fete na biso ebandaki
toleki na basango na biso sango ya yambo euti na lisanga ya kinzungidila elobi boye luzaisu kwa bisiki nzungidila kya Yerusalemi diampa mahata 18 landila bisalo bya ntungulu wa Yerusalemi biena yeto byobyo bitwavewa kwa nzambi eto bya ntungulu abisintu sedi eto dya nlongo tata mfumu alongo Simo Kimbangu Kyangani mwanda velela tino amintinu bokele nkangu wa wonsono wa kinzungilila mukwiza kuntsinsani ya ngolo yikala yeto mulumbu kya tatu mercredi le 22 juillet 2026 muwola ya 14h vantadisi ya yandi mosi nzambi eto mfumu wa nkamba tata mfumu ambanza mfumu Yesu ya nivo voka tutungidi Yerusalemi kompasi zeto kazilendi manako kulu undia fwa kanti kadiambu dianiko beto bisiki nzungidila mbote twa diantimia ndudi pasi twa yangidi kantino eto siluluzani za lungana sinye Papa Mayamona Ndonfunsu président général communiqué euti na Gombe Matadi na batu ya sante elobi boyo kombo ya misatu ya bule tata mwana pe tata molimo mosantu tozali na kampagne ya mangwele ya bana oyo bazali na 0 année tina 5 ans tokopesa mangwele na bisika biye complexe papa dia lungana Kankipaku centre de santé Kanfuma tokobanda le 20 juillet tokosisa le 27 juillet bana bakozwa batonga ya BCG tonga ya makolo DTC IPO pe batonga ya maboko kintuntu pe fièvre jaune programme ezali boye ba détail le 20 juillet bakozala na Yanda Benga Weno Kamprof le 21 juillet na Nzundu na Lukengo le 22 juillet Mpanga na Mpango le 23 juillet Ngombe Kintsuka Kamason Kimonza et le 24 juillet Kipaku Kimiala Kingoma le 25 juillet Kikoka Kintumba pe récupération et enfin le 26 juillet Kanfuma pe récupération signé Itendundu Matumona. Communiqué de service na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo service ya état civil ezali koyebisa na bandeko ya Kanfuma ete programme ya recensement ekozala na mokolo mwa jeudi le 23 juillet 2026 na yango basengi moto azanga te bosangana esika bosanganaka signé Papa Mbungu Kizamina Belge. Euti na commission non permanente du Grand Équateur elobi boye okombo ya tata mwana pe tata molimo santo esengami na bambuta banso ba Grand Équateur bazwami awo mboka nkamba kozala na lisolo likosala malobi lendi sadi lelo lendi le 20 juillet 2026 na esika ya biso ya mosala pembeni ya kilongo ya mbuta kwa kiadi mpe Papa José de Angenda Rigen olisolo yango Papa Limpoko Papa Paulin mpe délégation mobimba euti Mankanza bazanga te boyei bolamu na bino banso signé Papa Angembe Dominique. Communiqué de service euti na hôpital na biso na Masesa Kikyunga elobi boye na kombo ya tata mwana pe molimo santo centre ya hôpital Masesa Kikyunga ya Yanda ebongisi programme ya collecte de sang bopesi makila ekobomba mana frigo banque de sang po tozwa lisusu retard te ya transfusion pona kosunga bamalade oyo bazangi makila na nzoto na bango na yango tosengi na badonneur de sang ya groupe nyonso tokende kuna na sima ya tribune esika batie batante kaka awa na kati ya mbanza po topesa makila
Tangu yo opesi makila na yo obikisi deja mutu moko tata nzambe aobosa na yo te. Aza na âge de 18 ans à 65 ans. Aza na kilo 50 kilo mata. Bango nde basengeli kopesa makila. Totombeli bino boye imolamu mafuta mbenza mafu medecin. Communiqué euti na Iziki Nkamba ezali ko rappeler na ba jeune ya le 4 coin pe ya ba ete le 4 août mikolo esili to sala makasi to kokisa $10 ya misala, $10 ya ngombe ogamati bikateli mosusu mondimi to bongisa pe kado na yo oyo ko défilé na yo na yango na le 5 août kwanga ya munene ezanga te. Susu boye direction générale ya Iziki ebongisaki programme oyo na mokolo ya yenga le 26 juillet 2026 ya liboso ekozala opération latisa nganga nzambe. Okoka pantalon, chemise, sengle, gants, chaussettes oyo nyonso kokoka kosomba osombi. Lisusu kaka na mokolo yango ya le 26 juillet ekozala versement ya $10 ya tol par jeune pona ndako tozotonga kuna na nzanza longa. Tia mbongo na yo na enveloppe kanga yango nde oke kotia yango na sani. Signé Révérend Kisilomeso Situvuidi Pasteur Président Iziki. Communiqué uti na Mandombe. Na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu na tina ya bosengi bwa nzambe na biso tata molimo mosantu epai na biso bana na ye ya Mandombe ya mokili mobimba ete tosombela ye mutuka jeep. Na yango direction générale a organisé ntintani oyo ekozala na mokolo mwa mercredi le 22 juillet 2026 na bisika biso bana Mandombe bazali na mokili mobimba. Na tina wana nde tozali kosenga na bana Mandombe banso tozalaka na nkamba Yerusalemi ete tokutana na esika totangelaka na mokolo mwa mercredi le 22 juillet 2026 na tongo sima ya honneur ya nzambe na biso pona ntintsani ya Asha Jeep. Toyeba ete mapamboli balukaka yango boye malamu signé papa Simon Luneko Kiambi, directeur national. Communiqué et outil na département de presse et information et lobby boye communiqué de presse au kombo misatu ya bule tata mwana pe tata molimo santu esengami na bamambre nyonso ya Preski Nkamba na komonana na liyanga ni monene liye ekosangisa biso omokolo mwa jeudi le 23 juillet 2026 na sima ya losambo ya tongo na tribune ya presse. Notez bien moto moko te azanga boyei malamu na biso banso signé papa dia lunga na Mfwani Anelka, directeur. Couvrir soge utina nani na kombo pe molimo mosanto biso bana misatu Manyanga Lukaya Grand Kasai tozana mariage mibale ya minene le 25 juillet 2026 mama Mwilu Jolie mwana ya Grand Kasai. Le 1er août 2026 mama José Grand Kasai. Yango tosengi boye mwana misatu nyonso tolamuka pona kobongisa 5000 francs na mutu nyonso. 3 mipiku ya fufu, 3 mipiku ya fufu, 2 sachets ya makala, mulangi ya mafuta ya mbila. Mutu nyonso akomona apesa mbongo na biloko oyo tosengi. Notez bien, mokolo ya misatu sima ya ntintsani biso nyonso tokutana na tribune ya presse lisolo ya kotelema 5 minutes. Oyo nyonso tozozwa tokende kotika na Kandiabola na papa Bernard. Batu oyo papa Blaise, papa Bernard, papa Jese Malonga, mama Tiabende,
Mama Pauline, Mwambi, Mama Mbui, na Kanfuma, Papa Mukeni, Papa Bolide, Tozanga Tefe Ankamba, Papa Ngandu Doris, chargé ya Social Nation. Communiqué utina scout, biso lisanga ya groupe scout, Papa ya Lungana, yozali koyebisa na ba scout nyonso ya groupe Papa ya Lungana, to bongisi conseil de groupe extraordinaire na mokolo ya mercredi le 22 juillet 2026 na ngonga ya 15h na tribune ya Munene na tina ya kobongisa milulu ya 12 septembre. Pona bongisa PG boye kolimalamu ya ba activité scout na ba branche to bongisi campagne mokolo ya vendredi na dimanche pona activité scout na yango tosengi kobanda na met troupe compagne clan tozala ebele pona koluka bolamu mpe to bwania ya groupe na biso pe milulu ya le 12 septembre. Notez bien, na suka ya masolo tozali na ntinsani totombeli bino boyei molamu, signé chef de groupe Matal Keke Lucien. Communiqué uti na comité mix okombo ya tata mwana pe molimo santu esengami na batata ba mama ba jeune pe ba pèlerin nyonso ya comité mix Angola ba fleuve ete tokozala na réunion na mokolo mwa jeudi le 23 juillet 2026 na tongo na tribune ya Munene na sima ya ntinsani ya tongo. Tomata ebele toya komi yokela maloba tata mokonzi ya bule eskaka apesi na biso. Tobosa na teke nzoto ya mama moboti ya papa Panzu Miguel moko kati na bambuta ya comité mix ekokunda malobi mardi le 21 juillet 2026 awa na Nkamba. Ba mama baye oyo batambolaka bokoka kosala mosala na bino totombe bino boye ibolamu signé président Papa Ntoto Mabele. Communiqué uti na ba mama veuve na lotomo ya papa Mbenza Kiangani na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto ba veuve tokokende kaka lundi le 20 juillet 2026 na bilanga moto azanga te yosilisi boye na kombo tata mwana pe molimo santo signature ezate. Communiqué très urgent toko découvrir yango elobi boye kwa zimpangi ku 3 secteurs ville sainte bonso bulueti tomalanda communiqué yai ya wiza navo konso kia tanu vendredi de la semaine tufwete kalanga ye nkutakani réunion tumwini vo lumbu biluti jibing idiau tuetikulu bambula ntima pasi vombazi kia tanu le 24 juillet 2026 tuakala vana fulu kyokyo tukadilanga tribune ya nene. Notez bien muntu kakondwako kadi jeudi tuabokila Louisa Kanti kalwa Monica ko tusidi vuvuvo silwa tomboka babingi mono weno président révérend Zambu Philippe Pasteur Ondele Luvumbu nazali koye mutu nyonso oyo abosanaki kiti na maison na ngai oyo ezwami na wenze ya Kimbele aya kozwa lobi lundi na 8h30. Merci. Communiqué Luzayi sulwa 7 secteur bandibu itele ebu tueti tata manazai sakwa bandibu bena mukate ka ye mavata mazungi di Yerusalemi vo tuwe na ye lumbu biole bya kisalu tuka kya tatu ye kya tanu kina kya tatu yovo mercredi le 15 juillet 2026 c'est toi vutuka kudungi kanti kotela
kunima nzo ya bisadi bya adi ngizulu ya mbote kwa beto bawonsono muntangu ya mbote natalonga ye kopo diako signé Mama Nzuzi Mbwende président. Communiqué yoko découvrir yango na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu. Donc wana oyo touti kotanga esukisi ba communiqué na biso oyo tokote za ba communiqué nécrologique ya yambo elobi boy na kombo ya tata ya mwana pe molimo mosantu. Ngai papa Jean Raja naza na sango ya mawa ya koyebisa lingomba mobimba na uti kokufela papa moboti na kombo ya papa Kengambe Tambwe akufaki na mukolo ya lobi samedi na mboka Maniema Kindu tosengi lisungi ya mabondeli ngai wabino papa Raja Jean. Communiqué nécrologique. Munkumbwa se mwana etata mwanda velela mono papa révérend Lumanu Masamba Samuel, inspecteur de la ville sainte, ngeti zai sansangu za lufwa luanteko lwame wakele yezina ya tata fulu kiankatu Joachim Misting wafwa kuna Kinshasa mafwa mena kuna nzo ya kiozi kuna mogi ya Kimbanseke nitu siyalwaka kuvata dia mpanga mulumbu kia tatu mercredi le 22 juillet 2026 yesimaziama kia ya jeudi le 23 juillet 2026 kuvata dia mpanga bika nsangu zizi za lwa kila besi mpanga babo kanda dia nlaza mpanzu papa Davin kuvata dia kikoka yebaleke basisa mfumu Levi Kimpwa kuvata dia Timanti sangu za lwa kila mpe mama tata Richard kuvata dia Lukengo bankwezi yebazitu bakundi yeba ndi badibundu mpe tulombele lusadisu lwa bisambu munkumba se mwana vea signé révérend Lumanu Masamba Samuel inspecteur. Communiqué nécrologique na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu banganga nzambe ya nation ya Nkamba tozali na mawa ya koyebisa bino banso ya ville sainte ete tosili kokufela banganga nzambe mibale mobimba na juridiction na biso na bakombo oyo 1 révérend Jacques Lusimana pasteur responsable ya poste Zumbu 2 papa diacre Jérôme Akebwa Ngumbi azalaki na biso awa na Nkamba mosali na groupe MKB. Notez bien boyebi ndenge tosalelaka soki moko atiki biso na nzoto oyo ete esengeli tosalisa bateni na bango pe kokunda bango na yango esengami na nganga nzambe nyonso kopesa 2000 francs na bachef na bino bapresident ya bakan na bino mpo na biso banganga nzambe ya bapelere boleka na bureau ya ville sainte bopesa cotisation na bino epai ya papa révérend Mvwaka Medard na réception esika basalaka bimbangi. Pour na programme ya papa Selo ekobima mardi le 21 juillet 2026 ekokundama le même jour na cimetière ya Ngombe Kintsuka. Pour na papa pasteur ekobima vendredi ekokende kokundama na mboka na section Nazareth. Lobi réunion ekozala te pour être faite esili nanu te. Merci. Signé révérend Timba Mpaka Raymond. Communiqué nécrologique na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu ngai révérend Chichi Kabangu Ange Second nazali na mawa ya koyebisa lingomba baninga pe bayebani liwa ya yaya na ngai na kombo ya mama Chibwabwa Kalonzo ye kufaki vendredi le 17 juillet 2026 na 10h matanga ezali na avenue Kinzinga numéro 37 quartier Malueka commune ya Ngali matosengi lisungi ya mabonde le signé révérend Chichi Kabangu liyebisi ya mawa na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu
biso bana ya maître Paul na mama Leya tozali koyebisa na lingomba liwaya yaya na biso ya liboso na kombo ya mama Mambweni Keto. Ye azalaki munganga na hôpital Kimbangise ya Kimbantseke. Akufaki lobi samedi le 18 juillet 2026 na 6h na hôpital ya Yanda. Nzoto ezali na morgue ya hôpital ya Ngombe Matadi. Azalaki moyembi na chorale ya dirigeant, protocole pe membre ya SPC Kinshasa Kimbantseke. Programme ya bokundi ekopesa masima signé Papa Diallo, photographe na prescrit direction nationale Kin. Communiqué nécrologique. Elobi boy. Okombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Tozali koyebisa na lingomba mobimba mpe bandeko nyonso bavandi na biso de près ou de loin ete tokufeli tata yaya noko bana ba camarades et les collègues de service liwa ya révérend Célestin Maopa akufaki le 16 na hôpital de référence PLC Mapango. Ye azalaki pasteur na Omoneri Koko Kinzembo et puis fournisseur ya bapalmaré awa na chantier ya Dungi. Nde tosengi lisungi na mabondeli signé Papa Zako Luwangu Zakari. Communiqué nécrologique. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Ngai Papa Ntimba Zeno Tsukula fils ba musicien ya direction générale ya Fakin Kamba pe ba membre ya cette secteur ya Bandibu direction nationale ya Nkamba. Mama Landu Mimi, Mama Lukombo Jetu tozali na mawa ya koyebisa lingomba mobimba ete tosili kokufela mama moboti na biso na kombo ya mama Manzaila Kiavanzo Honorine. Ye azalaki mondimi pe moyembi na la grande chorale de dirigeants. Ye akufaki jeudi le 16 juillet 2026 na ngonga ya 12h na Matadi. Programme ya matanga ekopesa masima tosengi lisungi ya lingomba signé Papa Ntimba Zeno. Communiqué nécrologique. Famille ya Papa Mpanzu Miguel, Papa Fabrice Kinanadio, pe Mama Dialunga na Mado bazali na mawa ya koyebisa na baninga bandeko pe lingomba mobimba liwa ya mama Koko na bango na kombo ya mama Diwampovesa Thérèse alias Mami Kate. Ye akufaki dimanche le 12 juillet 2026 na Mbanza Ngungu. Nzoto ezali na morgue ya Ntsona Nkulu na Mbanza Ngungu. Programme ezali boy. Lundi le 20 juillet 2026 veillée mortuaire na paroisse ya Loma na Mbanza Ngungu. Mardi le 21 juillet 2026 sorti ya corps na morgue ya Ntsona Nkulu pe boyei na Nkamba. Bokundami ekosalema kaka na mokolo mwa lundi le 21 juillet na cimetière ya Ngombe Kintsuka signé Papa Panzu Miguel. Enfin, communiqué nécrologique na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. La grande chorale des dirigeants ezali kopesa programme ya bokundami ya moko kati na bango na kombo ya Papa Katebo Ngumbi Jérôme. Ye atikaki biso uta mokolo ya yenga oyo eleki nde programme ezali boy. Lobi mardi le 21 juillet 2026 bobimisi ya nzoto na morgue ya Ngombe Matadi pe bokundami na malita ya Ngombe Kintsuka. Yango tosengi lisungi ya mabondeli signé le directeur national Révérend Maludi Mamfwana. Voilà, yango nde ekangi basango na biso ya mawa optionnellement tozali na communiqué ya petwa ekotanga mat mboka zalongo
Sitwakala elongo lwa papa Mfwankatu Nzweto Alexis, président général ya Koreki, mwana ya tata Nzweto François Mfwankenda Mukoko. Sikakwela na ye mama Vuvu Lutondo, mouvement MSSK Kasavubu, mwana ya tata Lutondo Vevelo, ye mama Dongo Wantilakio Aimé. Longo Silwakala, Lumbuka samedi le 26 septembre 2026, muna paroisse ya Kasavubu. Officiant ya mariage, révérende Kiambonga. Voilà, yangonde eka ya lelo, neto sengi, na bandeko na biso ya faki. Tosengi na ba nyonso basalaka na l'État, ba fonctionnaire de l'État, toutes les catégories ndenge lingomba telemiselaka biso, tote na bandeko o babondelaka na lingomba na biso te. Awa toza na recommandation ya mama Yengo Mundele. Ye azali croyante ya Ekize. Na auti na Kimbwenze na Inkisi, mama hotele maelongo na baninga. Tozali na recommandation ya mama Unzitisa Maluvangila. Paroisse d'appartenance papa Simon Kimbangu, ya azali sympathisant. Auti na Mbanza Ngungu, telemela biso poete ozwa mbote. Tozali na recommandation ya papa Gabibu Kashama Joel, ya azali sympathisant. Aye elongo na mama Panda Nadine, bauti kuna na mboka Kinshasa. Bino nyonso poete bozwa mbote. Sika topesa ba dignitaire na bisombo tu ya bule na kombo tata ya mwana. Merci beaucoup Tovana. Tosengi na biso banso bandimi ya papa Simon Kimbangu, bandana mundimi ya seti na niveau ya ba représentant provincial. Telema po etozwa mbote, tosengi na nzela wana ba oyo nyonso bokotaki banda lobi na pokwa kino lelo oyo boyaki na bimbangi pona kowela ngonga tokotanga bimbangi te ezali ebele. Totelema biso banso po ete tozwa mbote. Faki tika topesa na mbote bandimi ya papa Simon Kimbangu, mbote ya lokumu pe ya nkembo.
mpona koya kotonga nkamba topesa na mbote ya esengo na ya mwana ya molimo santo. Merci tovanda na biso. TBT tozali ko célébrer milulu ya 54e anniversaire ya retraite spirituelle pe ya Koreki. Oyo biso bana ya retraite spirituelle pe ya Koreki tomataka biso nyonso na nkamba pona koya kotonga nkamba sala na ndenge ba charge tata mokonzi abule apesaka biso te soki omataka na nkamba te mwaye onokela mbula ya mapambo musala ya ofele ezalaka te toyembaka mpe na nzembo na Koreki ete muna mvuluzi kamwe na mfuiluko nyonso tosalaka tomba na yango biso banso bana ya Koreki oyo totosaki liloba oyo tomati na mboka nkamba etindami ya pata mokonzi abule tobandi banda na mwana ya Koreki ya seti na niveau ya commission ya fête à part direction générale biso banso ba délégation nyonso confondi ya Europe ba pays d'Afrique bisika songolo pakala oto uti totelema tika topesa na mbo pamboli na kombo misato ya bule na kombo tata ya mwana ya molimo santo. Siko tosengi na direction générale ya Koreki banda na papa président révérend Alexis Mfwankatu Nzweto elongo na ba comité nyonso secrétaire général ba conseiller biso banso na direction générale to telema po ete tozwa mbote faki sika topesa bambuta oyo batali ko na mokili mobima mbote ya esengo na kombo misato ya bule na kombo tata ya mwana tovanda na biso nde ya biso tosukiseli awa tosengi na papa secrétaire ya ville sainte ale
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu tozali kaka na esika kopesa na mbote pona bambuta na biso nde tosengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif ya bamboka nyonso bambuta bisika bozwami botelema elongo na ba membre na bino lingomba epesa bino mbote faki musique. Maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci bambuta bokoki na biloko fanda tosisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo pe to bengi papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo. Na mokolo mwa lelo lundi mayeto yoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika. Na mokili mobimba esengeli to alaka na mboka moko pasteur ya mboka wana lelo oyo nga soki na lingi na bondeli esoki pete na vande na nga pamba te na lingomba na biso groupe na groupe bazali na role na bango. Role ya mabondeli ezali musala ya bana koreki totalaka charge tozali na yango. Mabondeli ya Yerusalemi yango nde ekobikisa mokili. Yerusalemi ezali yo na ngai kimbangiste sima ya Nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani. Donc esengeli tomi pesa ndenge azali kosenga na biso ete tozala makasi na mabondeli. Mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, ciel pe babeko tolemba. Ya solo toyebi ke période tozali ko traverser ezali période ya pasi. Bikela pe ko bikisa mabota na biso na
tongo tongo yo wana oke kowela mwa biloko ya koteka mapa ya tongo te. Ezali très important. Babeko tobosana te. Mokili ezali na pasi. Kasi biso soki totie mulende pasi ekosila. Misala kati na Yerusalemi boto biso nyonso toyebi programme toza nango ya nzanza longa. Échec ezala te. C'est-à-dire tozala déterminé. Soki le 12 octobre papa akozwa kaka fungula ya ndako moko, alors peut-être biso bana koreki tolobi fungula ya ndako na biso. Sinon alors esengeli biso nyonso tozala déterminé pona oyo etali misala longa. Soki nzambe asepeli biso tozwi mapamboli. Tina wana ekateli biso bana koreki na tina ya nzanza longa. Yo na ngai soki nanu topesa te, topesa po ete misala et continuer malamu pe esila dans les délais. Lobi mardi le 21 juillet de tozongeli cours normal na biso ndenge tosalelaka. Mabondeli na biso ya lobi ekozala ya tongo 5h30 ngonga liboso ebeti. Tozalela yango makanisi. Biso pe bana koreki tangu tozali kozonga tobosa na programme oyo ya Ponclin te. Nzambe na biso asengi na biso bana na ye ya koreki. Tozala attentif tangu oyo ekateli ekoya. Moto na moto luka. Tozwaka ba exemple ebele. Ndakisa mokolo ya bonane. Mokolo ya bonane mobola ayebanaka te. Mozwi pe ayebanaka te na mokolo ya bonane. Na bana ya bazwi, na bana ya babola, bango nyonso balataka. Alors bilamba ya sika. Ye mobola aswilaka mbongo wapi. Omwana mokolo ya bonane, ndako nyonso moto nyonso akofournir effort. Mwa mosuni elambama. Soki ngombe ngombe. Soki mpakasa mpakasa. Soki so. Soki botuti pondu na mokolo wana ya bonane baninga bazali kodongola bino. Oyo ba dépense to salaka ya litomba nini. Mebikateli oyo ezali po ete ebikisa molimo na yo. Yango nde toyebaka kosalela calcul. Basengi combien? $100 na mwana nyonso ya koreki. Basengi $100 na mwana nyonso ya koreki. Vu le
ya kadofar oyo basengi biso alo mingi to bandi kosala bakalikili na RDC tokozala combien de choristes ya koreki fois autant bakozwa bongo ebele ezali pasi tango nini tokobwakela misala ya Nzambe na biso karte malamu biso nyonso tomekola donc toyeba yango ete tozali kokende na programme ya Poquelin biso bana koreki ba chef de camp ba sectionnaire ya ville sainte pe territoire ya Luozi ba chef de mouvement et association programme za onso no zena yeto lutomene sozaya yesi ndombolo zena yeto lutomene sozaya beno ba onso no tuka ndombolo ya Nzaki tuka ravitaillement ya ville sainte ya Nkamba tuka programme za mafwa ngadi luti limbote twavyo ngidiambu limosi katuvila kaneko mafwa mole mama nene mena yetu ingénieur Jérôme Ngumbi Katebwa mafwa Mbazikia Zole Manasiama mafwa mapapa pasteur Lusimana Jacques ya poste Zumbu mafwa kia saba la maziama kunankela ndenge peto zaliko kende demande spéciale pe urgente oyo tozana yango te ya $5 $5 na mondimi moko ya église kimbangiste na mokili mobimba mbongo wana esengeli to réunir yango dimanche le 2 août 2026 na biso batu tozali mosika mbongo na biso esengeli ekoma na Nkamba le 3 août 2026 nyonso tolandi na mokebi nyonso mpe salela yango na motema moko bampangise tukuzunga katuvilakani kolumbu kya makananu kya tatu kya makumole yesole mungonda ya nsambwa lya mukuma kya ntsintsani ya ntungulu ya bisintsu beto mpe tutomboka babingi et surtout diside dakana mpe yelubokolo lwa sedieto tata mfumwa nlongo mfumwa dibundu yandi bokelese mfumu za mavata yembanda sawu mbuta za mbongi muna konso vata kani mbuta zole batata mfumu za palata chef de groupement yeba longi yeba pasteur sectionnaire badibundu dia kimbangiste muna mavata mena mu section Kamba groupement Nzundu Kinzinga Kinkhuzu yemavata ema Yanda Tsala Tsaka Ditungamene Kimbenza Kitomesa Ngungu Kimbanda Yekungu Vakimosi yemavata mena Muzunga Kyakiana Mwevo yema Malanta beno baonso
lutomboka kukunkamba mumbazi kia tatu le 22 juillet 2026 ndinga yena yame nzolele kuluvana mudiodio dilombolo kwa beto bawonso twasonga luzolo lwa mbote mumbokolo yoyo yeziti sayompe tuzaya diovo mbila kulumbu ovoka ya diako ya mambo bukina vo mbuta za mavata mazunga kia na mwevo ye malanda sibakala kukunkamba dilombolo mpe kwa batata pasteur sectionnaire tuka section kia na mwevo ye section malanda beto mpe katukondwa ndiko ye section kamba katukondwa ndiko kulubokolo lolo lutubokolo kwa sedieto tata Simoni Kimbangu Kiangani fumwa ndongo fumwa dibundu soki tobimi awa tukozala na tribune programme na biso kuna na libanda ekozalela boye honneur ya papa pe maloba na ye simanango opération 3000 francs sima ya opération 3000 francs soki ezali na baninga oyo bakado ezali nanu tokoleka na remise de cadeau sima ya remise de cadeau tozali na programme oyo tobongisaki biso bana koreki nanu tosaleli te $1 ya mintinu sima ya $1 ya mintinu nde tokoleka na ntsintsani suite F1 bongo soki ngonga ekopermettre biso nde toleki na remise de coupe likambo moko kaka tolingi koyebisa na biso bana koreki depuis tobandaki fête na biso le 17 kuna na libanda nanu tosepelisi papa te Nzambe aliaka esengo Nzambe aliaka esengo melikambo ya kokamwa tozali soki combien de 1000 choristes oyo toye mais même pas 100 choristes oyo bazali koyemba pona kopesa lokumu epai ya Nzambe na libanda biso nyonso tobimi na biso ba spectateur telemi ndenge président général alobaki yango tokomisi yango retrouvaille ndenge tokutani ngonga ya malamu pona ba masolo nzoka nde eza bongo te bamosusu bazali koluka Nzambe me biso tomoni ye na miso tokumisa ye tosanzola ye tonetola ye Nzambe soki asepeli biso tozwi mapamboli ezali kaka nzembo te me ezala mpe ntsintsani nanu mpenza tobongisi te ndenge tozo kosalela ntsintsani na mbula oyo koreki bayebeli biso bongo te c'est pourquoi tangu programme ekobanda ya ntsintsani nyonso tozali na yango tobimisa wana totosi pe tosepelisi Nzambe na biso na banza pona maye oyo tozalaki na yango na mokolo mwa lelo tosilisi boye okombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo pe tosongi pona bopesani mbote mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet kintwadi yembuta za onso no basalanga ku cabinet ya tata mfumo longo mfumo di bundu fulu bya onso no bilo voandidi
lutelama beto mpangise no mudibundu tolovana kiambote faki pika twakubike no moko munkumba se ye mwana tata mwanda velela munkumba se ye mwana ye tata mwanda velela pambuta tulendele kutovwana musola kwa se ye mwana ye tata mwanda mbele ko bankole bana babankole batekolo babankole lutelama beto mpangise no mudibundu kiambote faki pika twakubike no moko twavana moni myempasi mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela ye mwana ye tata mwanda velela pambuta tulendele kutovwana ebisi na bandeko na biso ba choriste lelo ezali 3e jour tangu tokotele misa papa biso tokoyemba te tokopesela ye lokumu nde libanda abanza toyokani mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulwe kiva kikada kya ntsuka inthangu tutelemesa to twena kindwadi yesede to tata mfumo wa mbanza tata nluengisi tata nsongya nzila sinjidi ditwa sisulo mu Yerusalemi tukamuna 1921 kasiswa na telumbukia unu tata mfumo wa mbanza vuendi yetu mu Yerusalemi yesimbi disalukiani na kekete bonsu boka sisulo akyo yani inkengidi a Yerusalemi tungisi yemvyengisi a Yerusalemi yani mpe watambula mbebe ya kuzisunga ngazizikya tata mfumo ndongo mfumo dibundu tangu zazobukena wabindama mukuma kya kisalo tulombele kwa sedi yetu watutela mana petu bana tukuvana kiambote faki
lika twakubikelo moko twavana sedieto kiambote velela munkumbu ase Punga yesambu kia le 6 avril kwa faki yesedeto sikatufoku de la samu yafuvame me enzilange onzambi tombanga enzambi ame umpuluza mumpila mpasizi tuzungididi yavuvame na muzingukyame enzilange onzambi tombanga enzambi ame fukamene pasiza menge yezeyezo undoloke mumambi mamo emfumu yasikila unzwa kuyavelela undoloke mumambi mamo emfumu yasikila unzwa kuyavelela enzambi ame fukamene pasiza menge yezeyezo undoloke mumambi mamo emfumu yasikila unzwa kuyavelela undoloke mumambi mamo emfumu yasikila unzwa kuyavelela. Tusamba munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda vila lumbu kyaki kya nsamba nu mungonda ya boso widi muketo dilu munkunga sabeto bantu nsatu zaku mufila kutwena mwana ko Yesu Kristo pasivo mwala wa wana menda betila fumote Yesu Kristo ngeye bwazo la vulu za muntu wa tambudila lufolo antoni ye wakoma vana ntiku mosi emivi ndumosi muba wotoma kusevila kansinge wakavutula dimosiko kadi wazola vanga kaka mwana wizana esediaku kadi muntu kafetivutu kakaladia muna ntimeno muoma onsono mavangama mukumakebeto bambi tutomini dioza yavo ngiyezulili vutula beto bantu
twakala ya kuva kimosi koko kalanga kumosi ebanlongo. Mumvu tukakuzulu. Wasonga makala kabalongo kibako. Wabasonga luzolo lwako. Yobafila. Benda munza ya mvimba yekitola bampakanu seminkwikizi. Mwanda videla sika kulumuka esika kala yenu. Kansika lukunza yako. Mpova zino momukanda moyo tumuinangazo. Mulumbu kia nsamba no mungonda ya. Tata Nzambi. Fumo tezo Kristo. Yinge tata mwanda videla. Tuzedi wotana ba vila vana meso meno. Kadi tuvanga manembolo zolanga. Tufusanga sadibino ntoni. Kadi tuvuezanga malakanikina. Tufuka meneva na malumino pasvota monan lemveno. Tutone nimbizeto. Kadi nza ya mbimba niku. Paswatu ateza zaya nge ikiti unani. Utu visisa. Kadi beto zayo akimwana kaka. Mukuma kembizeto bivuku bitusakidi. Lufwa. Bimbevo. Zimvita. Ntsatu. Yema mpila diaka. Beto katone itinunu kakako. Nge kaka iswa munuketo. Lututani na kadi tukondolo kakalenda kala kimpovila kito valwena. Lutu sundisa mvita zana yeto vanza. Sima dilu ketu enfumu. Kutadi ni masumo metoko. Kadi tuzedi ovonge fumo tezo Kristo diwa fila vananti. Pasivo beto tabikamana banzambi. Tulombe luva munza ya mvimba. Afrika. Europa. Amerika. Asia. Ye Oceania. Ngeye bua vova. Kavasala tadi vanantandwa tadi diandi kodi ya lembo kunkulwa. Tumwini vondambu zankaka munza. Zakinu kakamona wisaki ya batu bankaka. Muna luvuvamu. Yambula obasodi la kimpovila pasuwa mukubadi atisa. Kadibubu tumwini vo. Menga mabantu. Maidi idikala zinga vana meso maku. Muku maka kisolantu hadisi. Idio dodine liam pasi bini dia kiadi mpe. Kadi, bubu ba fiti kutunuanisa, beto tonavonda sana. Tululombele, luatu katujila moma onsono, pasivo luvuva muliza munza ya mvimba, pasivo makanda izindinga mawizana. Imo motuziye kula kumeni banlongo, mukumbwase, ye mwana, ye tata mwanda vile. Zengyankanu muna watu wantiona tiono dilanga ike konka onzambi zodiasu kami kwiza ke kwiza ovanza kwa ndio nawe nayo mpasi muna wa ukandidila okuyandalanga kampe onzambi zodiantiona oyandalanga mosivana bena omvala Yesu ya tololwa kasi wavumbula kayo kanavo wantu bekangwa kasi nzambi kekangwako kadi nzambi waseloka kwayeto wantua ambi. Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa ngitata nzambi wasi yo untwadi wangitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaitotukwa yakwe ile mvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen.
tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Culte en direct d'Inkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à votre chaîne de proximité désormais en live. YouTube, Presque Inkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia. Maloba nyonso bapapa bazalaki koloba même elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani ya bino. Nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja
Batata iba mama, tambo tugeto awe tukolini beto pitirite kombo ya tata ya mwana pe tata Mulungu Santu tolandi nate na biso nakat nanda panzambe ndinge na chilite ya biso bile na biso bomo ya pisi biso ya mbo kabati na biso moi mobunga wa programu nyonso lingomba abomisibiso tonani malamu yango nde tokolanda mpe kosalela emonani ke lelo eza 3e journée na biso ya bana ya koreki esengelaki tosilisa tomoni bakupe oyo ezali bakupe spécial Katanga azali muke Matadi azali mwana na bilili wale soki nani nzoko soki nani kohi na basanga mosusu yango batie biso bakupu wana awa nde ntina mosusu te pamba te emonani ete mwa banti po ete comptabilité ya kosala baclassement ndenge nini bapesela biso bagroupe normalement ezalaka na baretour mbale kado pardon, barubrike misato titani pena $10 nyonso wana soki classement emonani malamu nde nsima wana bapesi biso bakupe na ntango nyonso makambo ezalaka très nécessaire leçon mpe encouragement kosala plus ndenge tata mokonzi ya bule papa simaki bankenge naza kotindela biso toza kolandaka kete ngonga te moto esalaka me volonté nde tokoyelaka awa na kati na eloselemi mabondeli mpe misala mabondeli tobosana te babeko baza kotinda biso mabondeli ya bangonga esika toza kosalela misala tobosana te na misala na elanga nde misala malamu botongi koprepare bato elanga na biso nyonso wana ekobongaka elanga tovana bana tosi soki totosi ndenge bakosi nde tozwi lobiko bayeba kokende tokovaka mai soki ngonga ekoki kwa tata mwana tata Mulungu Santu amen.
biso banso tosilimo kolanda lokumu oyo osili kopesama epai ya papa conseiller direct papa Antoine Nzakiangani mpe maemaso asili koloba na ntina ya biso bana ya konki esili koyoka pansi ezali kaka bana ya konki te ezali biso banso pamba te toza mpasi na bamusulman association mpe service biso banso tokomataka na wana papa Antoine Nzakiangani asili bongo kolengisa biso pamba te tozali koyeba ntina te nde explike biso ndenge kani tosalelaka yango wana biso banso tomoni mpe toyoki nde tokoleka sikasika awa na 3000 francs présence kitone ntinzani ya mazout pamba te bange nyonso kosalaka na mazout e baleka tinomiseroni ezali koluka ntina ya misala.
Bambuka ya commission. Premier ministre. Bambuka ya commission. Le chef de mon avis. Commission, donnez la bouche. Responsable de sur l'appel à l'application, votre message à comptabilité. Se présenter. Alors, Bazaline va se présenter. Pousse à la place le Konzazali pour tout ce milieu que vous avez. Alors Brazzaville, et si comme le salut, donc pousse à la côté le Konzazali, pour être ce milieu que vous avez.
Samang, s'il vous plaît. Tosenge na bandeko, ba responsable ya beno balsana, ba province de Kinshasa, bana Koreki, ba responsable bokende na table, ba responsable ya entité na ville de Kinshasa, mais ça la comptabilité. Batata ba mama toko salela. Journée étant surchargée, tozali bongo na opération ya baku. Korekoyo. Toyo kana. Papa le bras nabiso ko bandoza problème te. Ça faki obeta bandeko ya kado baleka. Bongama. Bandito tu sala yo. Mwana Koreki ezala. Mbongo na yo olingi papa pesa yo. Oyo okokende nango na ndako na yo. Okokende kotia na biro na yo ya musala. Biro na yo ya musala ya lingomba te. Okoya kozwa yango. Saki tolekisa bandeko na biso ya Kinzamve te. Ya Sekebanza, territoire ya Sekebanza. Tozali na responsable, tu peux savoir pas. Notre moni, Koreki qui nous a perdu le territoire de Sekebanza. Tamusa makolo. Allez, tamusa makolo. Lisa. Towelisa ngomba
Kaseni le mama koreki. Maboko. Peki nzaunzete. Tuna wenkani passage mubaya. Mama koreki wa inyosu. Pesi wabalinda. Ala enye mwamuti. Mama koreki nyosu. Kuzisa na mabisi ya loko te. Tuya. Tolisa.
baninga bamemisa biso bakado baninga tokende kosunga bandeko tosunga baninga bandeko tosunga baninga bakade matambala moko Toelisa. Toelisa. Soki bakade ezali ebele toluka baninga ya baentité mosusu basunga biso de façon que bakade eleka mbala moko wana Congo Brazzaville. Merci beaucoup à tout cassé. La bandit toujours continue. Ça me correct yo. Ah, topusana. Tozali nangonga mokel pona kosilisa mayoto yaki nantina botongi yeluselemi. Mais pour l'instant, to se veut que to papa a petit biso ba coupe
couple ya groupe cœur, groupe personnel. Olingi kozwa couple okende kotia na ndako na yo na vitrine na yo. Ezali awa ozwi yango na maboko ya papa ye moko. Na yango tozali na couple ya $2000. Patron bayo bali kozwa plus $2000 oye ozwi couple na yo moko 700, 400, 300 jusqu'au niveau ya papa olobi oyo mbongo ya mbai nalingi nazwa coupe spécial opesa coupe spécial mbala moko soki ozali président ozali korise okende nango okende kotia na biro na yo privé papa azali awa akopesa yo coupe ndenge okopesela monta na yo mzazi ezali tintsani oyo toyelaki na ntina botomiyeliselemi oza na mbongo na groupe na bino bolingi bobima bato na yambo papa apesi biso temps moto na moto to groupe na groupe toya koloba verité epai ya papa dans l'entretemps baye baza na mbongo na bango mpona kozwa bacoupe spécial topesi mingisa leka epai ya papa opesi mbongo ozwi coupe spécial ale batata bamama tokende epai ya papa oyo nyonso totikalaki nango oyo nyonso totikalaki nango koreki tokota na kati ngongo ekoki mpona kopesa lokumu epai ya yawe koreki tokota na kati badirigant ntango na bino ya kolakisa mosala ya ngolu koreki tokota na kati nani aliaka esengo dans l'entretemps soki mpe olingi coupe spéciale na yo ntango yango oyo olandi coupe spéciale ya $2000 ezali ya $1000 ezali ya $500 ezali ya $500 ezali ya $100 mpe ezali ya $100 mpe ezali mama oyewe ozwa coupe spéciale ale mama mwilo ye mama aye kozwa coupe na yo spécial enda epai ya papa mbala moko mwana coupe spécial papa Charles coupe ya $100 badirigant service de champ tokotisa bakoriste liboso ete topesa lokupu epai ya yawe tomoni kaka faki nde tomoni kaka faki nde bazali awa bato oyo bapesi coupe spéciale ya $50 bato oyo bapesi tracteur ezobima mai nazomona bango ebele te commission ya champ tokotisa bakoriste liboso commission ya champ coupe spéciale oza na $1000 oza na $100 oza na $50 yaka kozwa coupe spéciale ya $50 pisana kuna papa azali $50 très bien coupe spéciale bacoupe ya 100 na ya 50 ezokende na kosila mère de mère okozwa coupe à combien papa Jean coupe spéciale ya $500 ale mama ya centre alikipiko azozwa coupe ya $500 baentité ya koreki bandoka biso toyebaki te ke mituka mosusu na tio de champement ebomaka mai toyebeli yango kaka na bino bakoreki sika boye tozomona claire na makambo oyo ya ntinzani te coupe spéciale ya $50 salola age salola age olati manete mpona kasali central allez-y $100 50 très bien papa omoni papa abeti pose
abeki pose na coupe na ye na ndenge touti na Sankuru beki pose babeki ye photo na coupe spéciale na ye moni papa yo tu apna seke banda coupe spéciale Correnti, il faut que comme Sabiso. Papa Azali, mais on dirait bien le Correnti Bazate, Njembo Isati. Commission les chants aux amis Wapi. Commission les chants aux amis Wapi. Papa Azali, Njembo Isati. Nikamuya Kukama. Ma choriste, Correnti. Nikamuya Kukama. Papa Azali. batata ba mama bana koreki 50 batata ba mama kozalaka te bato bazozwa mapamboli yo banda ovanda lokola moto otala match ya Argentine na Espagne pe ya yo coupe mapa bazwaka ngo ndenge wana na Yerusalemu bape na Yerusalemu okena ngona ndako na bino nango na lupango bampuku nyonso bakini special mbongo ntinsani ozali na mwete yaka atako yembela ye asi banda okokama na se ya nzete na se ya temple kuna coupe spécial oyo coupe ezali omemi yango ata na zambu esika yo otekelaka otie coupe na yo coupe spécial mwana moke na motete na yo coupe spécial ya $100 mamaki na oyo za coupe spécial misu mai $50 spécial tozali kaka na coupe spécial $50 Papa j'ai coupe spéciale à $100 coupe spéciale à $50 $100 papa lazalisima mama kupisana boyembela na bino yawe na mboka na ye ya bule bamosusu masolo montre coupe spéciale pour le montrer le $100 kende mama spécial pour le montrer le $100 allez-y coupe spéciale à $100 coupe spéciale à $100 révérend Alexis nayokaki papa de la ville sainte alobaki moto osala malamu papa pardon tikaya kobakola yo nanu te likambo wana biso malamu Nord qui vous paie à eux que j'ai coupe il y a $100 que dit papa. Où tu me le là?
Papa protocole, maman protocole à Pibango. Protocole qui s'allume un peu. Comme spécial, papa, j'ai à 100 $. Que n'est pas papa. C'est le même émission, 20 minutes. Maintenant, je vais vous Papa Jean, coupe la $100. koreki tokoyemba tozokanisa mpe botono ya yerusalem baoyo nyonso batikalaki na mbongo topesa mpona koameliore marquoire elingi coupe spécial biso na yo moko coupe ya $50 ezali ya $100 ezali ya $100 $50 $20 ezali Petit salon la même Papa Jean, coupe à $100. Coupe spéciale à $100. Bonne fête na maman révérende Nancy Lukoki. La Bossanité. Papa Jeannot Kalambay. Président. Spécial les amis. $50, $100. Félicitations. $500. $1,000, $2,000, $700. $50. Papa Jean, spécial $50. Coupe spéciale. Maman, allez-y.
bayo totikali na momo toya bozali na ndenge ya tintani tozoleka mbala moko très bien na tintani na coupe spéciale ezoleka mbala moko soki koreki azoyemba na yokalaka esengo totikalaka ka bongo ti na coupe spéciale koya lisusu tozoleka mbala moko tokoyembaka kaka tokoyembaka kaka
boye tokomi ngonga ya bato spécial yo na ndako olalaka kaka oyo nalalaki ngolo azolanda ngai zwa kameme nkombo okende nango na ndako na ngai aye totikali na mbongo aye totikali na mbongo toya batata bamama kozonga na mbongo ya botongi yeluselemi te ezala ya yo moko ezala ya lisanga yaka na yango bakupe individuel toza na mwa bakupe spécial Bolingo na yo, okombisi
fubalanda bayo nini po ebima banani bakobimisa Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme En Plateau des Pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef direct, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino ngai naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.
C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Oye lobi nkamba bi oye komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka tukokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presqu'île Kamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité d'un Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs d'un Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme eloba na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tukokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presqu'île Kamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité d'un Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs d'un Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde bakotya nyonso bapapa bazaki koloba meme eloba na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani bino nga na bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tukokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa panzisa.
Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. tozali na esengo bapapa bazali koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme eloba na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino. ngai naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka mpe balobaka te tokokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi
Chani 5 Nana Mono. Injambete. 12 000. Injambete Nana Mono. Injambete. 16 000. Injambete Nana Mono. Natawa, Mama Protocol. Mama Protocol. Papa Jean. Combien Injambete? Combien? 30 000 pieces in Jao. Voilà, félicitations. Oh voilà.
Anita na lwala ka vendola lana wa mbona kita. Dunga. Kamba mimi kwa shot. Bongola pesa. Lalu Cicani Grandora Kamba 1 million Allez, moi, on a volé dans mon nez. Brazzaville, 5 000 francs CFA. Brazzaville dans mon nez. 50 000 euros, comment ça traite? Chinchani, Massina, Benz. Oya bo, oya bo. Oya kabuli. Oya bo. 5 000 francs CFA. Brazzaville. Kamba plus 7 000. Kamba tena mwa. Kamba toni batakama yana. Na dirigeant. Hapa dirigeant généraux bazalia. Mama Patience la collective Tundu. Papa Jacques la conseil de la dirigeant généraux bazalia. Dirigeant tunakataa. Mama yao za mbona ya kamba. Seti. Basima. Kamba. Basima namu. Thank you.
Kinkamba, 5 000 francs congolais.
mbongo ekoloki 2000 kwanza na 2000 kwanza batakomokia Et pour l'épouse à Paris Saint-Ouen à Corégui, $600. Protocole. Saint-Ouen. Allez, $600. Biso na interrogation na biso na lobby donc
Direction générale.
en deux parties. Partie ezali 17 juillet, deuxième partie ezali badate historique. Donc badate nyonso ya lingomba banzembo eza kuna na kati. Donc bokende sikoyo okobazala biso tosisipela okoko tata mwana molimo santu. Amen. Avec position la déterminée à akotongela biso batikali na mbongo tomipesela pour que comptabilité asala mosala badirija oyo akopesa bakombo tomona ndenge boyebisaka boyebisaka na kabo ya kama bayaka totala yo boyebisaka soki na kimuyaka Opa,
Basi. la posa ya président général ya CP. Bazali na président général ya CP. Président général ya CP. Olha o feito na papai, Nasalani
Toujours le conseiller dirigeant de la section Nazareth. Comment qui dirige? Section Nazareth. Section Nazareth. Nazareth, hein? Azalia. Ah, Azalia. Azalia, là, on me dit, c'est que là, c'est maman. Anabomwana nanga nkolo yelinga ngai na mipesa mpona kosalela yo kasi momuna satana kobundisaka ngawa naye kosenga nkolo obundelanga anabomwana ngai na mipesa mpona kosalela yo kasi mongu ya satana kobundisaka ngawa naye kosenga nkolo obundelanga anabomwana nanga nkolo yelinga ngai na mipesa mpona kosalela yo kasi mongu na satana kobundisaka naye kosenga koselanga lokakolela na ngai ekolo kasi esili koleka na mokili nalingi te pasi na ngai ezala ya pamba kasi nalingi na nzela yango litomba ekolokotisa ngai na nkembo na yo yokakolela na ngai ekolo kasi esili koleka na mokili nalingi te pasi na ngai ezala ya pamba kasi nalingi na nzela yango litomba ekolokotisa ngai na nkembo na yo yokakolela na ngai ekolo kasi esili koleka na mokili nalingi pasi na ngai ezala ya pamba tozala tintani suite nzela yango litomba koreki boma 5000 francs boma komosaka yokakolela na ngai ekolo kasi esili koleka na mokili nalingi te pasi na ngai ezala ya pamba nalingi na nzela yango litomba Merci. Ah, deuxième chanson. $20.
11 minutes koki mwana Asisi tuotele tata koki mwana Awasemi nanzaka na ndobe muka Kanida Senga Efika Ekova koki kamba Dino la kamba Giza swano Giza wakani na watula yemuja Zeye kopasini saatini Sola yenu kwikilu kwa batu bakaka kumanisanga Giza swano Giza wakani koki pasa vile sawa Zola yenu kwikilu kwa bantu bakaka kumanisanga Mukawasemi nanzaka na dombe muka pasa vile bravo zambuza Giza swano Giza wakani na gana watula limujaku Bakuta tosonga tosala arc awa pe tosonga chikitokeya ya preskipula topusana awa topusana tosala arc awa topusana Mama Christina ya Kogisoro, Mama Christina ya Kogisoro. Oh,
okoma na bureau ya SPS bazali koluka kuna pa papa Willy mama Christina otina sere na ngola kende kuna na SPS bazoluka kuna mama Christina Mama Sera sana papa Dija papi wote ngona oyembela ayo tondima otoka kamba iloku falise kwezani
base, 10 dollars. Ça vous le savez pour vous. Police nationale ya Badara, Mami, Mango, Mwana, Lukula, Mokenena, Mesa ya comptabilité, Wana Kobomusa Makama fiche na video ya kado. Ngongande ya ngulu. Ngongande ya ngulu. Est-ce que ndeko nanga papa ote ayaki? Ndeko nanga. Ndeko nanga papa ote mutadialo. Papa ote.
Mama mami akoki njau yaka na tibi na presse bazo lukayo. Lukayo mama mami. Oki na koki njau yaka na tibi na presse kale na zakuna. Ukamene bakala kuweza
Closa toujours na tintani suite fait. Suite fait.
kati kombo na yo sala soki ti lobi yo bimi lisusu na mbongo ya kimbelekela seti honte pamba te lelo bapesi biso journée po ete tosilisa loba peut-être mbongo yango oyamba yango na pokwa Masina Mapela 40 000 plus $30. Longtemps, 5 000 francs. Maman, qu'est-ce que c'est la mort? Qu'est-ce que c'est la mort? Tosilisa babongo nyonso oyo tozali na yango tozokontinue kobombabomba yango mpona nini journe tozalaki ya suka nde yango Mama toleka. Satana alingetena mubanzela alingi na kufa lelo mosikapo asepela elonga na kana yo $445. C'est là. Satana alingetena mbanzela alingi na
kapo asekela elonga na yo kolona yebi okolomisanga elonga na yo kolona yebi okolomisanga lisungi nanga ekouta na yo nzambe nanga loboko lwayo lwasimbaba nakweya te loboko lwayo lwasimbaba nakweya te. Lubumbashi météo, combien? 10 $. Lubumbashi météo, 20 $. Olanda beaucoup côté wana. Tozala bana ya botosi oyebi kozala na mbongo ya nsintsani yakanda yango toyebi te tozokontinue kobomba yango na ntina nini. Ozali nano na mbongo ya nsintsani yakana yango likambo ya kokama kupi ya $2000 na koreki etuli kupi ya $1000 pe etuli kupi ya $700 pe etuli toyebi te na bato ya Saint-Ouen po Katanga Matadi Kamba bakupi wana zosobe biso nyonso tozokowela bakupi ya $50 likambo kokama emamo Kamba 10 000 francs na Kambo Etile makana salirangeye yameviva kwake alitombe $10 alitombe $10 Yeah.
Sinsani, Mekano Bosso, on va peut-être combattre la porte de la coupe spéciale.
Zumbo Nation 2000 Koreki Yeba ete coupe spéciale ya $2000 etuli ya $1000 pe etuli alors que na touri ya jeteki bazwaka 2 coupes oyo epesaki total ya $15,000. 2 coupes seulement total ya $15,000 biso ya $2000 tozokoka
10 000, Kasanguru 5 000, Kasanguru 10 000, Kasanguru $10. Voilà, c'est quoi le kilo? Asali wana, asali. Molimo, Molimo. Kasanguru, Kasanguru Dimisa, Landisa. Soki pe Kasanguru mususu azali aya.
Natina ya cadeau ya coupe spéciale toujours c'est la kaka base mère baya kokongola kupo ya $1000 wana otoyebi te soki koreki mwanda akosinye kupo ya $2000 toyebi te. Wana de koreki ya batu ya mbuta Rogers Sokina kanisi ndege na nyokwamika satana longe olinga kalikoso nabota mananga mananga olingo yango nazongiseliyo oyambanga Kama zambi du front Akaseyo zambe nanga nalingiyo zambe nanga osunganga Sokina kanisi ndenge na nyokwamina satana longe olinganga liboso nabota mananga mananga olingo yango nazongiseliyo oyambanga nazana mosusu te akaseyo nzambe nanga mokili yazana bolingo lokola yo moyebandeli ya bolingo esuka nango eza yo na mipesi na yo nzambe nanga salela nzoto nanga lolenge lingi yo nzambe olinganga mapena linga yo okotelanga na motema mobimba ilangu yo nzambe nanga omokeli nanga tinanga misala na yo ngai nasalela seyo nzambe nanga belema nalingi yo na mipesi na yo nzambe nanga salela nzoto nanga lolenge lingi yo nzambe olinganga mapena
okotelanga na motema mobimba spécial Konya double $2000 Papa Jean, $50. Kende mama. Oyo nyonso mpe anokuti mbongo kuna na wenja ngombe yakakutikela biso yango oyo nyonso ayebi konokuti mbongo quel que soit le montant Papa Jean yakakutikela biso yango Sinimanda $50 ya Tsitsani. C'est-à-dire papa président d'émission. Ngai moko naza mwana koreki. Naza na mwana na ASEC, aza pe mwana koreki.
$50. Papa Jacob, il y a $300. $50. Là, il y a $100. Il y a $300. Là, il y a $100. Il y a $300, $100. Nikamukala ya pasi papa général. Papa juste ya mère. Papa yikuna kanga yoto kusini kopo ya $1000. Nebasomona na te. Papa juste ya mère. Na yimite yango te safari. Somi tukotami na iwapi. Angola ubie na mère. Muta safari. Pour votre information, il y a $50 ici. Mon frère, je vais vous dire, il y a 50 ici. Et tu as dit qu'il y a $100. Ce qui fait $1000. Coupe ni par les autres chemins, il y a 2000, il y a 1000. Ma bassiste est mère. Est-ce que ténor ya matadi akosigne yango te? Ténor ya
Sinzani. Zela Mambokuna. Makala. Makala.
Kilomètre 5 Songololo, 5000 pour la Titane, c'est là. Kilomètre 5 Songololo, 5000. Chaque dirigeant na période mapeya ikawa ipe na période na bango ateko wale yaonezala mamapeya ye azayebisa oya période na bango mama général aye yetakoyebisa oya période na ye oima tukama $20 Grâce à vous, pour la Titane, 50 plus de 7 000 francs. Et maintenant que l'on a pour la Titane, nous avons 4 000. 4 000.
badirija oyo nani bazwisi ya bisi te ezali kuna mama oyo apelisaki to akozalaki echarpe na ye na tempelo echarpe eza na biso awa yaka korekupere echarpe na yo badirija oyo nani bazwi basilabisi te nous récapitulons kende na tribu to na esika oyo bazali ozwa silabisi na banzembo oyo bokoyemba na édition 2027 atoyo kozali kuna nayebi te ata yeyo azali awa batika bakoyemba bino bozalisi nini na mémoire bato bazozwa bafrere yo ntango kozonga oyo nalotoki aigle azototaka na elongi oyo jata elongi ata felo okoti nango na ntango na bino eyokaki oyo nalotoki aigle surtout na bino bakokokende mosika ndakisa okatanga na poto ata oza na yo na visa te flere wana ekobikisa yo na avion yosalaka expérience akanisaki baboskoka mwana correct yosalaka expérience zwakaka flere na yo ya $10 na avion abosaki kosaka mais par contre, il y a $100, $200 payés à la vous avez posé à vous, il y a $100, $200, $300,000 et ça la
Excellent, il a dominé le sujet. Je suis un pédagogue, ce qui me doit nous a enseigné à dominer le sujet, c'est-à-dire le compartiment. Kabinda. Tolanda, Anda, Ala, Zamula, il est là. Sambuca
5 000 francs. 10 000 jeunes Kamba.
nsima ya temple tozali na information tokozwa epai ya représentant epai ya responsable provincial na biso bana matadi beto baluka na manima temple aeseki tokende place bakado na biso ezali kala te tozokoleka na bakado na biso. C'est bon. Faki pe kala te tokolekisa bandeko bakoleka na kado faki toyeba deja kozwa disposition alitombe $10 plus 10 000 francs. Ah, cette chanson-là, à Papa Alfred Kaoutoua, président général de Koreki, c'est un partenaire privilégié de Apaki, Koreki soutient totalement Apaki. C'est pour cette raison cette chanson dans la réunion. Mon président général, Papa Alfred Kaoutoua, Alfred. Koreki, c'est un partenaire
ebima banani bakobimisa panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayokia bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba même elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani ya bino nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Ayeseki bana yeko pesa $10 ya papa $10 place makano ya biso ezali cette chanson de la réunion à Papa Kabi tozali kopusa na malembe na suka ya journée na biso ya lelo ayeseki tobelema bisika bakano na biso ezali kala te tozali kobenga faki po ete toleka ayeseki Papa Président, l'uniforme est à la direction générale. C'est pour donner l'uniformité, l'élégantité et que ton polémique et que ma image est à la tenue propre. Nous félicitons pour l'effort fourni et que cela continue avant la direction générale. $10
papa ya Tintani soki ya Tintani yaka ok bonjour papa Soprano mère, $20. Banzangu Mchinzani 5,000 francs. Kamba 5,000 francs. Inilu Lubumbashi $10 Muta Landambo Faki toujours à disposition pour aider tous les qui s'abacadent. Faki toujours à disposition pour tous les qui s'abacadent. Faki, toujours à disposition pour être tous les Kisabakano. Merci. Kamba 215 000 francs. Allez. Maman, plus 10 000 francs Kamba. Plus 5 000 francs Kamba. Félicitations. Kamba plus 5 000 francs. Et là, Faki, pour donner tout ça. Donner tout ça. Donner tout ça. Faki. On appelle le musical pour vous donner une petite grande chance. Faki. Pour donner tout ça. Faki, ole kisabanira.
musamba ozola kwase ye mwana ye tata mwana belela tukutondele tata Sedia Mvangi fumoto Yesu Kristo ye tata Simoni Kimbangu Kiangani pevi ya mnogo sadisi monlevo yezola tutata mara kutusonga betu basumuki tutondele munkeba utukebele tukatokotele mu Yerusalemi yetukato yatigidin kincheto wale 17 juillet 2026 ono tulanda kane mbaze tukanga kolo tuvutilifunde na matondo tukuyengolokele yetusadili pesa malongi mapila mupila tutambudi bika basiambisa lukwikulu lwetu yelemvukila kondo kwetu kwa minu tangu yifweni pasi votovambana tunavundisa to betu tuvambananga ngekuvambananga yebetuko landa mwana ko umosi na tevana patutitula nto babingi pemwe beto babakili nchila muvaika tulombele wabatiatisa muluvuvama tsambu vasula tsambu yeluvuvamu tulombele yesikila yeto wauya kwa yelemvu muzola kwa se ye mwana etata mwana bele Nsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa mtata mzambi wasi yo mtoadi omtata mwanda wa velela bika kwa masikilanga munaitatuka kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. Mukula tunu. na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo tozali koyebisa na biso nyonso remise de coupe yango ekosalema lobi. Alors esengami na biso nyonso lobi mabondeli ekobanda na 9h30 esengeli biso nyonso tose retrouve na ndako ya Nzambe pour que ti tozokobima kaka na temple mbala moko tobandi remise de coupe po ete tozali susu retard te ndenge tozwi retard lelo na banza tozali bana botosi toyokaka mbala moko eliki ezali ete lobi biso nyonso na 9h30 tokose retrouve na ndako ya Nzambe mpe tokozala prêt mpona kozwa bakupe na mokolo mwa lobi. Koreki oye. Tolandi programme na biso lobi 9h30 wete déjà ya kobongama. Après ekovalaka na biso alliance ya monene na baoyo tokotikala depo ya bafleur na bamozole toyokani ya malamu tosilisa maso lobi wete tozwa mpe ngonga ya tozoki oyo tokozwa bato esika tokozwelaka mai toyebi na nsima ya présidence na protocole bakobide biso twende lokambo te.
Merci. Pour équipe Katama Boubachi, big dédicace à Chilamuna de Chikama, Université Papa Abisso, le recteur, Iskel toujours, Papa Jalon Pagna, merci beaucoup à tout le monde de votre soutenir ce qui permet. Le rendez-vous est pris pour demain à 9h30, mais pour merci surtout. Merci beaucoup. Et pendant. tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te, yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde bakotya kimia. Maloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 ezali pa na bino. Biso soki kelanga na maboko ya banani bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango. Tukokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja moto fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.